soki omoni moninga e asali asubi Hollande te o moto na moto na sa defona yi soki omoni moninga e asali asubi Hollande te o moto na moto na ba chance na yi we suivra suivra Oh, suivra, suivra. Suivra, suivra. Suivra, suivra. Bonjour, mbote, bonsoir. Ça dépend, ya esika émission Congo Solola Mungwa ikozwa melabino. Na pesi vraiment mbote na mokili mobimba ba onyo so bolandaka émission nanga Claudia Mungwa. Vraiment nzamba pambola bino bisika bozali na ebiki ba moyeza makasi mais bobo sanate komela ba mayi belé et surtout bana moni bana na moyi bo jiji eza malamu te pona basukali na nzoto. Bomela ba mayi belé donc tolia mo ba biloko a léger. Donc bino mo boye bikaka vraiment tobosa na pe moi tobosa na te ke toza na moyi donc tozwa pe moi ba soin ba nzoto na biso ba suki na biso ya bana na biso ya ba famille na biso po talakaka penda to kuta na kana banzela yango yo soki sikoyo za oza oza kaka ndingwana ah suka suka ekomara ozotala batu miso mabe suka suka ekomara ba tonginga me ba tongio parce que moi eza makasi yo lati tricot ti kingo lati tricot kingo ti likolo lati tricot maboko milai olati jipi ti vunga tala munene donc vraiment to zwa soin ya banda kuna biso ya mibali na biso ya bana na biso surtout biso basi vraiment soin ya basuki na biso ba manzaka na biso vraiment to zwa ngo soin za si j'étais za kakapoto loba po tozo tambola pe tozo mona kwa ozo tuna me na mutanga uti afrique na muto azana poto bakokani bandeko balandi ndenge tolobaka Congo Solola Mungu aiza poto Solola melelo awa ndenge nazali awa na ebisa kibino na lobi na emission euti koleka na lobaki to komi na Congo Solola Chaux Chaudiere donc ona minitio to Congo Solola na ndenga Chaux Chaudiere donc tolobi moto parce que tolobi bien Mungwa ilengeleki to monike buzobeleki tozo yoka lisusu te bisone so to komi bateti po na nini Mungwa elengi yango tolobi to mekana nu kokota na Congo Solola Chaux Chaudiere po to mekana nu mwa kotumba to Solola o eza verite to mekana nu siko koloba ba verite mususu donc to meka koloba ba verite mususu po parce que tozo mona ke batu ba komi na ba buzo ba ebele donc batu bazo comprendre les sociétés quoi ya wana siko to banda kolobela makambo eza ba vérité vraiment bande konyoso e bolanda ka komo Solola Mungu bande konanga e to ngi to lobela o moni ke pour le moment tozo mona vraiment ke batu bazo banga les sociétés ndenge batu bazalaka ko banga kala batu bazo banga les sociétés makambo Nini nangina lo bana poko na lelo bande ko balandi emission ya lelo ndenge to uti ko lo bato za na Congo Solola Chaudiere to lo ba vérité en tout cas to zo lo ba vraiment siko e makambo ko tia mai na munoko ezate to zo lo ba o eza vérité bande ko nangai ya solo yango lelo liwa e komi mbangu mbangu liwa e komi ko zo bato pamba pamba bible lo bina biso boye balo bela yo likambo meba kuta yo na ngote me mingi bazali kokuta biso na makambo ango parce que ngape naza na kati eliko lo bateta ona na lo bakangande na malamu ko leka bato ba olandanga no ngape na na kati na na bafoti na na mabe na ngai me mabe mususu tango yo sala ndiko na nga tala nanu sima na yo tala nanu liboso no tali no naza na fami na nga naza na bana na nga lelo likambo nazo sala lobe ko yiko memelanga nini bandeko atozolo bana bino boye mama mukolo ya 64 ans mama wana avanda kana Hollande soki na Rosendal te avanda kana soki za Rosendal te se ka vanda ka bakota breda oyo batulbir biloko moko andingwana nde sika mama oyo avanda ka mama mukolo mama wana ayaka awa na Belgique et pas y a leki na ya mobali ayaka mingi batu ba ba, ba o mwa muke ba voisin ya ndeko na ya mobali ba yebike oyo
azali tata mwasi ya bana wa azali semeki ya oyo azali ya oyo mama ko banda bandeki ko ya mama abandina nu d'abord kisongi songi asili si mwasi aleki na ye na bavazo nyoso quartier mobimba azuna nu makambo aleki na ye moko asili si quartier mobimba mama akoti ba muziki awa na Hollande alie muziki soki mibale misatu ba mbongo ya bato mama akoti makelemba mama alie ba makelemba mama akoti ba nyongo mama mukolo ya 64 mabande kuna 66 ans mama mukolo azo banga te botana no mama oya boy oya komi na tan ya kokangama na nzambe ko banga masumu pour yebite loto to lobi yeku tozana grâce à komi atana 64 ans go ba misusu bazo kufa avant tango misusu azana misusu na mikolo belé na mukili tala ndenge go yako katana likola mak be o mama oya zo sala bato mama wana akimi na bambongo ya batu awa na Hollande na Belgique azongi Hollande mama wana zuba bijoux ya batu a defi ba bijoux ya batu akimi na mbongo 2500 euros bambongo ba miziki kolobate na bambongo bato ba makelemba mama ya sali tu bande konanga na zebi sabino ana olo bana bino libala ya leki na ye uchi kokufa leki ya komiko ko vanda leki ya mobali oyo Aza grand frère Toloba. Oya zala ki nanda kuna ye, mwasi na ina bana na ye, melelo, akomi ko vanda misika moko boye zake, ba peti ba koko manke irrespect, or ke responsable, papa moko respecte, pona nini, po bakabwani na mwasi na ye, likolo ya yaya na ye, oya ucho land, ayeko chana nusongi songi, na couple ya lek na ye, bakabwani, Atika liko defa defa ba nyongwa batu. Atika liko liye liye ba mongwa batu. A defu dafi biloko batu. Mama simi nzela kena na Hollande. Bande konanga tolo ba tolo ba te. Oeza Congo Solola Chaux. Chaudiere tolobi. Mama Julia. Nani natanga kombo mututeme ya yele yona tangi. Mama yo kombo na ye mama Julia. Oeza Congo Solola Chaudiere. Toko tumba. Mabe eleki. Mabe eleki. Toko tumba. Oeza Chaudiere. Mungu atochena nupembeni. Oui. Oya mungu atokolobela nenga mungu. Me oya show. Tokolobela ona nenga Chaudiere moto. Tro se tro. Ba mama msusu bazo bangate. Mama Julia. Esiko zali. Elonge zo lobana yo oyebi yango. Oyebi nanya zo lobano na minito yo. Mama. Batela mwa mikolo na yo oyetikali na mokili te mama. Batela mwa mikolo na etikani na mokili. Tala deje ozana ba problemi na yoki soki ya misu, soki ndenge nini. Mama, banga nzambe. Mama, banga nzambe. Nyongo, omoni nyongo, nyongo babanga hati. Soko sozi nyongo ya mutu, eba ndeko nanga. Kobi mapomba te. Kobi mamuto makasi te. Benga mokolo nyongo. Lobana ye mama e, pona basalera na poto oyu. Eza la social, eza la chomage. Eye bana nango loba mama e papa ngona moni mbongo o ya kufuta yo ndengo lobibo na kokokate me na lingi na banda kufuta yo ata mwa ndambu ndambu na oyo nga na zwelaka ne fiso za kufuta nyongo ya batu ata 10 ata 20 ça dépend ya mbongo ya mutu oyo zalaki nango mama obomeli ndeko no libala otike kaka bongo te otika liko mamela e ba nyongo batu banda ko benga mutu abatu avandi na ye Pona yo mama mukolo 64 ans na le koso ya biloka mukili. Oni yuko mone loko ile kate. Oni yuko mone loko ile kate. Mama oyo. Yaka kofuta ba nyongo ya batu. Mama na lobi na oboe. Yaka ofuta ba nyongo ya batu. Obo mani. Obo mbi adres. Obo mbi esiko zali. Ba mama ya Rosendal. Ba mama ya nazo yeba vomambo kangote. Tilbi Rosendal. Ba biloko moko andengwana. Pemene ya breda breda au. Mama Julia. Adefi ba mbonga batu. Awa na Hollande. Na Belgique. Adefi ba biloko ya batu. Akena ba mbonga batu ba muziki. Tozo luka ya ofuta ba mbongo wana. Belgique ebele liyo mama Julia.
bazeli otamula ili kambo esali umwe 2 ans batu bazeli ozo réagir te yango lelo ekoti na ba internet pour comprendre hein et non ni yo sali parce que ceux qui to continuer ka ko lesa bino ba muwe lengi yango la bozo za mituma kasi yango siko to police moto ba bi chaudière tumba tozo tumba na minute oyo oziki oziki taliyo bisonyo soto banga mabe to banga ko sala mabe toza bata mabe me to yebaka toza na mokili ya masumu bisonyo so peto sala ka mabe me mabe mususu bato bazo sala ngona nko bambora bato yo kenango okangi ba telephone ozo fungola su telephone te babe na yo zo yambate mama mukolo lokuta moko ya kusakana te mama mukolo lokuta mama tango bandako defa ozalaki na singo tango lataki ozalaki na singo tango liaki ozalaki na singo lelo komi tango akufuta zala pene singo akufuta luka batu oyo zana banyongo na bango mama yaka kufuta bambongo ya batu lelo to tangi okaka na kombo ya mama Julia to bombi prénom na yo nom na yo to bombi adresse na yo to bombi soko yoko futa te toza na mikolo to pesi yo mama oko lap toko tanga kombo na yo photo oyo to bandake luka ya yo esaliawa tolobi oyo eza Congo Solola Chaux Chaudiere makambo ko pakola mungu esili bo pakuto pakola ka mungu na biloko to tumba na eteo na moyo yo me na kacha emission makambo ko pakola mungu esili ya ko pakola mungu to ko pakola me oyo na ebiso toza na chaudiere moto nde to telemise zo tumba photo na yo mama eza awa nazo yebisa yo to bengi yo leloka kana kombo ya Julia me lobby tango yo ko reagir te na photo no to ko mami kana internet komo na yo mobimba to ko tanga na internet pe adresse no mobimba batu ba oyebango na yebisio kaka ndingwa na mama to tikeli yo tan siko loba to batu baza mabe po bino batu bo ya mokili bo za la kata oyo zo sala mabe ozo yeba teke na o sala mabe bino mo kanisa ba batu ba mataka vio muta tiki bana na ye eh? Amata vio ke musika ke ko risque liwa pona ko luka ale yo yo zui o lati o dondwi o ninko futa te batu bo ezaka mama Julia te beza e bele Bosa na ba mbora bato komo repondre mukolo nyongo lobi eh salango yoko sala soko ke na mbila kendet soki mbila yebi ke yote kaka biloko mama wone za motema mabete eh to chana na mama Julia pembeni baki dia mfuka bofuta nyongo bofuta ba nyongo bato bofuta nyongo biloko wane za kana risque muto koko kende musika zoya bwa komi na rapport ba kangye biloko mbongo ebele mbongo ekei Ale yo talika ko vanti na yo mwana noko na yo to mwana tata mwasi na yo to yaya to leki na yo mta mataki avion po aya na biloko yo siko ozo ya ofele o lata o dongwa nango siko biloko ango sambi siyoti oso lumema saki saki kufa mbongo futa rate o lata bilamba bilamba sila mbongo futa rate o komi ko lukanzela ko kima basi ngo nyongo kamisi mokolo nyongo inemi o kazana dua ko senga nyongo na ye baki jamfuka bo futa Na kati église parfois muta zo banga ko en église po ozo banga na ko ken église na kati église batu bazana ba nyongono moyo senga bango ezate siko e komi ozo prier ozo tala kuna mutu wana zana nyongono moyo prier malamu ezate me tala nga zo ngalisa na ko parler en langue tala nga zo ngalisa na ko kata danse tala nga zo sala be oke ba nyongo batu bazana mwa futa kate muta kimi église ni corona yo pona nini ozana nyongono futa kate tala mata ozo meno kandele ki a préférer yana yesu se église te Basala nzambe s'il vous plaît. Na ba église pe bolo bela makambo oyo. Ba te bele bazana ba église wana bazana mikumba ya banyongo ya batu. Ya wata wa zo te ma pambo limo ya batu ba pambo la ma ezate. Pona nini mitema ba misusu ezo swa. Ozo tala ke ndeko ya zana nyongo na nga futa kate. Me lobi omone ya zana menshi msusu. Lobi kuna bambi manzaka. Lobi kuna sombi sapatu msusu. Me nyongo ya watu futa kate wane kwa motema ma be. Ekomi ki ndoki. Ba lobi weza Congo Solola Chaux Chaudiere tozo tumba. Tumba eza ya kutumba, eza suya upakula mungu wa te. Eh, tozo tumba. Futa nyongwa batu sera nkrist. Futa nyongwa batu sera nkrist. Saki wano memaka ya yote. Eza saki ya nyongwa nano futela ngote.
Ozui nyonge pa mama oy. Ozui kuna, e komi lera kofuta. Soko mouni mkolo nyongo, yon moko deje mi kangele longi pa mkolo nyongo afuto te. Eza escroqueri. Eza escroqueri. Bino bo ebi pasi Mbongo. Ngana ebi nenge ya koteka biloko. Ngana mataka vyo na ebi nenge nini pasi wane zali. Tozo ba riske msusu, tozo ba riske msusu na vina biso. Pona nini lobi ba anoba zanga lipate. Pole yoso kingana zana ngote na yoko sengo. Lelo lobi opesa ngato oloba ayopo lembi singa. Ko senga nga mikolo nyonso. Meta wana zo sengo to yozu ya nga futa Mbongo nanga. Bande ko nyonso. To bandi vema ko kenina suka ya emisyon na biso. Pona mukola lelo balobi Congo Solola Chaudiere. Eza poto tumba. Bande ko nyonso obozana ma solobo monike to lobe lango. Bobenga Claudia Mungwa nimero nangeza la kawana. 0032 466 0738 13. Benga to solola. Poto banda ko chama kamususu na mesa. Ete o yoko sila boete, toko sakola, toko loba, toko tumba batu. Oyo, bali yiko futa la nyongote batu, o bazana baba problemi ya batu. Vama na pesi vama mbote na nga mingi na ba o nyoso bolanda kibiso, avana pesa mbote na zonge la nanu kutu yoli susu mama Julia, emisyon oyo mama Julia, ezala kipona yo esika osali. Yaka kofuta ba Mbongo ya batu na Belgique bazo zela yo. Bate la ka 64 ans na yo wana, nzambe apambo la yo, abakisele sus mikolebele na libo soto zo ken. Mamo zo banga tata mindele wa koma kana ajo ya komo banga, komo luke iglizi. Pona nini, nzambe na ngayi, antukate mukileza mabe, mukilivwa ma ebebi makasi. Batu bazo banga lisusute, tina ba aja boyoko ya kweskoke. Totike la kiyo tameta, o totike la kiyo pona biso ekoki. Siko yo, oko lapa. Vraiment to comme la suka émission na biso bande ko nyoso bolanda ka Claudia Mungwa KBN balobi lelo tozala ki na Congo Solola Chaudiere nazo pesa mbote na nga ebele na ba onyoso bolandi émission na nga na pesi mbote na papa Gérald Kalamasa o asala ka kibilili ezala na bosanite naza ko pesa mbote na nga vraiment na na mama Nana Bolenge nazo pesa mbote na nga ebele na balobi mbote ebele na fiston, fiston ba rose. Fiston ba rose na pesi yo mbote ebele. Na bosa nite ko pesa Rita Chacha. Mbote ebele sikazali. Na bosa nite Abigail. Yale yon, yaya bale ki na pesi yo mbote esika ozali. Na bosa nite ko pesa mbote nanga ebele na makopine. Kuna na gramo. Anniversaire na yo kalate tozo zela ma copine Nathalie na pesi yo vraiment mbote mingi. Merci beaucoup na onyoso bolanda ki émission na biso. En tout cas to komika na mbala sima. Bye bye. Soki omoni molinga e asali asubi bolanda te o moto na sa defona yo. Soki omoni molinga e asali asubi bolanda te o moto na moto na ba chance na yo. Suivra. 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 Suivra.